Yo mutu oza na ndako, yo mutu oza na province, yo mutu oza na mboka mosusu na Allemagne, oza na Belgique, oza na Hong Kong, na Afrique du Sud. Donc on a fait sa commande. Sardonis Musique. Oza na Rue Léon 50. Ça la commande, numéro de téléphone, il y a un réseau défilé. Oh Éternel, j'ai confiance en ton Saint-Nom. Souverain, saint et véritable, je bénirai l'Éternel durant toute ma vie. Alléluia. Oh Jéhovah. Natali likolo na semo kota kokani na bonzambe na yo. Oh Jéhovah, yo no yebi mystère ya vie ya moto. Oh nkulu wami, nkosi yama. Sisindiswe. Alléluia. Tianga pene ya sena makolo na yo na tombola kakita bokonzi na yo. Oh Jéhovah, il est bon de louer l'Éternel et de célébrer son nom. Oh très haut, d'annoncer les matins sa bonté et sa fidélité pendant la nuit. Oh très haut, saint comme éternel, sa parfaite éternelle, sa bonté éternelle, son amour éternel. Oh très haut, éternel contrôle toutes choses, souverainement, il est essentiellement fondamentalement, il n'y a point d'autre que lui, sans droit et juste, tout ce que Dieu fait s'accorde avec sa sainteté. Alléluia. Oh très haut, il est à la fois juste et juge, c'est lui qui justifie tout ce qui était jugé. Il est parfait dans sa justice divine. Alléluia. Alléluia. Oh baba, nkosi yama, omukulu wami, Mungu wa uwezo, sitacha kuimbia maishani mwangu. Ninaambatana naye mpaka mwisho yangu. Oh baba, oh baba, mkombozi wangu Jehovah. Nkosi yama. Mkombozi wangu Jehovah. Nkosi yama. Pulu wami.
Yonde monzo tonanga ya tongo mpole nanga ya poko. Oh yeso Yesika maganizela Motema na pesa na yo babe Onkozi yama Hallelujah baba Hallelujah baba Hallelujah Yahweh Mama Yahweh Yahweh Mama Yahweh Mama Kumama Yahweh Kumama Yahweh Pema bomo yo pesinga kumama Pema bomo yo pesinga kumama Yeso yo Mama Yahweh Yeso yo Kumama Yahweh Mama Hallelujah Yahweh Mama Yahweh Yahweh Mama Yahweh Mama Kumama Yahweh Kumama Yeso kumama Pema bomo yo pesinga kumama Pema bomo yo pesinga kumama Yeso yo Mama Yahweh Yeso yo Mama Yahweh Nyoso ya mutu Yeso zaki toka mbona ngaya Akumisi omboni wa motema Asanga ya motuya Nyangonga ni bondeli nangai Kumama Kimaya wapye Yeso yo kimya Suwa momoto na
basusu bapengwa ye ngala pengwa ndenge nini basusu bachola ye ngala chola ndenge nini makambo ya salela kanga elekanga la mule tikalelo bafilo tango lobi akosala bakokama yo bakola yo betikete ya bakrive nyonso ya mabe soki maloba kobondela esili banda koyemba koyoka yo aza na mato eyokaka aza mpe na miso komona yo mabende eyokaka mongongo ya nzambe nalola ye na nzela na loyembo ya pole na silasi mabende tosake banzete eyokaka mpe mongongo ya nzambe nzeto ezangaki kobota mbuma yesu agangi etosi ekauke yesu yakimia mayele molimo bisambe mamangesi kolingi pardon yesu ekotikanga te komakanga te suwanga ye yesu ya bomo ye motonango salolingi mayele molimo nanga mamangesi kolingi pardon yesu yesu mamangesi kolingi ngaye nasalela kanzambela tie soki nakoyemba nayembaka nanga na tie makambo yasalela kanga elekanga na mbeye ngaye nalelaka mpona fami na ngaye makambo yasalela mwana nanga ritelekanga na mbuleye yesu kotisanga banyungu ebele boye ata bino mokona kima wabie angaye alokotanga na fue na kima ye wabie yesu ya bomoye Pardon Yesu, kutika ngaite na kosamwe Yesu yu akimya ya bane ya libote bele suwanga Yesu yu akimya suwabo moto na ngosaloliki mayele molimo bisamwe mamangesi kolingi pardon Yesu musika naona kokoka te musika naona zeno papamba Yesu yu akimya ngai natikali nzole yayoza wape yayoza wape biso bao libanda na yesu ata sekonde tokufi kokufa yesu na ngaye yesu yakimya swabo moto na ngosaloliki mayele molimo na ngaye memangesi kolingi pardon yesu nakokufa musika na yo mpasi musika na yo insécurité yanga afundisa ngaye ya ngaye natikali isole Ça va.
Nazasio na likambo na bonao Yamona yembaka yesakanga singana kingaye Mwela kimeza tewe Kade na fongolezi edungao Mabana ngoye na etobeta masolo mitema Kamarade nanga mokolo Moninga ya generation na mateo Soki na yebisi yemakambo Alobaka tele mapukola mabele Zeleza mola yo Papa nanga Naninganga yo mingi Ngana zoko tate Oyo zabie Jacoba bundaka bitumba butu butu Aeba kitina Napela ponisela na yo Naebi nini nazo sala na yo Ata opuki espana na yo Laina tina makaka yo Yo nipa molina na yo Mama Shilo yaga Mama Shilo yaga Sumala bashaka mote mono Samotingi Kodi sikre mote na misa mwenda Sio tabike Sika kume yo Temana sio wana yo Kodi sikre ya sita mote mananga Izwa tabike Banguna na yo pona Yesu bakoki mesiko yo zali bakoba ya osi tokanga kieti moto tokabaki akobonga lisusu te yo nani yo nani yo nani salelanga bikamwe salelanga bikamwe salelanga bikamwe yeso yo salelanga bikamwe yeso yo nali bikamwe pano naluki yango nzambe salelanga bikamwe salelanga
nakoki osimba bien natelemi nakoki otelema te nabaluki na mabele mamiso ebimi mongongo ekauki nabandi oyembela ye salelanga bikamwa yawe Si nous confessons nos péchés, il est juste fidèle pour nous pardonner de toutes nos iniquités. Seigneur, natiki libota oyo na maboko na nzambe. Amen. Hey, Nikambuana. Soko kiti na ebisi yo soki ozongi obomi ete okoyeba ozokanga ye soko osali eloko wana te na koboma yo basakani nanga
etali bomoi nanga ngai nani na beta tolo nazalaki elili ya pamba bomoi nzoto molimo nakabana satan bato babanda kyotala ngai bakomaki koloba na konfese po bapasi elekaki ngai balobaki ezali etumbu ya nzambe na ngai ngai nakende wapi ngayoyo natie elike mpananye alobi eza na papa moko aza kapable akozwa vi na ngai charge natie moto bakata na ndimie Associé na ngai Yesu Associé na ngai Yesu Associé na ngai Yesu Associé na ngai Yesu Baninga ngana kimanza mendenge ninye atindaki mwana na ye moko asopa makila mponga na bikao tosinya kontra na makila longe vie Associé na ngai Associé na ngai nazali mfete bino bitape eloba ye moko Jésus Moïse amonaki nzete epeli moto ezozika te yoka sekele yanga na Yesu nzete hasiki te etape kozika ndenge nini mame mokili oyo mpasi moto na ye oyanga na mpona Jésus tosinya kontra na makila oyaya associé na ngai Yesu Associé na ngai mubiri ichanana kibaluga izami wakambane mkatu inenda kudichanane Wotana Yesu Associé na ngai Sopi bakosa nangana seka mokano na yo longola soni esikoya bakundinga esomonaka mina salipanga bolilie bimisanga ye baduleur na ngai oyo epesinga maloba yeya ya kolobela yo na litoyi yaya repondre na kanangaye Tango ya mpole ekoki ya wasara kanile Mayo
abancane bafana hamba nomgwaqo angiyibona intombi yami bafana shone Chikolungile itando ya kolungu na pagane utumeli nana wako ukuze asifele ukuze sisi diswe Ungumda wezulu nelabatise baosejele yona izalisi ontizyo yame Ondisokuze dikuliba lungukuze kosi lele Kosi yame Kosi yame Kujoma wako
Nani azana metre oye kola kisa molai ya molimo moto yeye nani akoki kotimola libulu molai po ayeba mozindo ya molimo moto bobele yeswe wapi universite oyo ezana mate ya kokamba vi ya molimo moto pona kovote balwa nyamulimo moto wapi gouvernement oyo ezana ba ministre ya kokambavi nyamulimo moto wapi mboka oyo ezana watorene ya kokambavi nyamulimo moto bobele yeswe na site internet ya ko permettre biso de naviguer pour de ba vie spirituelle ya moto mosusu gomona ye moto likolo likolo lokola mota masumwe ewala nzamba za kolinga o mosusu gomona ya kotambola na la gomelamba epasuka ekokeba ministre monene o masusu bapengana ba ange na porte na bango misusu ki afungoli yo miso yo mona vya moto okoki kofukamela ye anga yoro bibelo ba Ethiopia chanjaka mpola ye te o leopara chanjaka mpe batashe na ye te o lelo moninga pa boye bilobi na nga te yesu azomonanga moto monene anga yoro moninga malade yeso zomona nganya yo moninga mabola yeso zomona ngarishe likola ba sentima na yo benginga bota masumu ndeko bango bafuna kati eklesia bablese de guerre bagrand kopera na makambo eklesia bakokwa suka mboka ema mbila mbepetama na kati eklesia Marie Magdala sopi malase na ya motu ya na makola yesu bato babangi elumba nzoka yende moto amonaka lisekwa yesu liboso nakotambola moto likolo nakobeta tolo Tika nzambe
toli na ye oyanga litatoli yango yo nakomaki lokola mwaseza na zemi sanzali poazo botato nanakitisanga bokonga na zanango ekolenga na nzote bokotikanga nakomaki lokola motakoti na zamba abungizala yango bima nandalakizanga nzela mpona mbima miso mpenza mona malamu te somonanga lokola esclave aza kotourne tututura netre na yo kino asenga liberté na ye mpo motema na ye efandaki ngomanga nanga lokola sentinelle azozela ntongo etana zwakimia mpo mokumba azwa na vi na ye akengela mpo moyibi akota te ye ngomanga lisusu lokola bebe azolela ntango nyonso mokoma maluka pasi aza nango mpo monganga bikisa mwane pasi nangaye avocaze wapi aplede bona pasi nangaye jijaza wapi akatela ngali kambo ye mpopasi boko tikanga ye moyibi toli wanini eyibato eboma bampasi nangai tikanga bomoyi sois intensif ekomaki mbeto nangaye libela ye ofanini apesanga mate ya kokima pasi ya molimo ye onganga nini asalanga operatio ya pasi ya molimo ye tuka pepe ponini emema bapasi nanga mosika nanga ye kasuwa pe lokalo nini ebwaka bapasi nanga na lubwakwe ye tomo pepe nini rivière ebembonge nini emema bapasi nanga esika elingi ye mafuta topesa bonini napakola nolongola bampasi na ngai ye nkiti pembeto nini nalala natikela ye bampasi na ngai ye yaya na ngai ye mpapasi bokotika ngai ye bampasi zingaki nga nayokaki solo ya liwa ye ngana komaki na suka mpasi yokisaki ngai solo ya liwa ye zoko kristo mosungi akokangwa ye akufaki mpona biso tobika onga amemaki mikuma na biso po tozwa liberté liberté na ngai ye liberté na ngai ye liberté na ngai ye yesu kristo liberté na ngai ye ma yesu kristo liberté famille na ngai wawa yesu kristo liberté kongo yesu kristo liberté na ngai akokutanga maboko na moto nazozela liberté na ngai ye anga natie mabolongo na se nazozela liberté na ngai epoka ye nasimbi motema na ngai liberté oza wabie liberté na ngai ye liberté na ngai ye yesu liberté oza wapi likama nandimaki te kokumelanga boye yesu kristo
Merci, merci pour tous les tongo asika. On a tout le monde te mandat to bota mo bakisi en plus na vie na biso. Kolona bomo ina lingi na bima papa na bomo ina kene ko salela yo. Na sengi yotika na baleki na ngai naza na espoir na ebike kote ya futur na biso esimba mi epai na yo na ebike okobate la biso okosunga biso pe tokokoma bato na esengo na kombo na Yesu amen amen amen. Ngo kesu to se deju pe to lia ku tika banzala bo kesu kote ya bakamususu ila biso to yebaka te papa na mama bakufi batiki biso kamu Sunga pena fali kabu na ibi loto salate. Nzambe moko ayebi. Nazo telemana kendo salela e. Atana pasi, atana kolela, atana minyoko. Tutaila nzambe. Kwa tuzana pima na bomoyo. Futur na biso simba mipana e. Papa no kanzala pena, no kanzala. De journalier tata e moko. Sabe. Bino mingi. Balingani, malabia confina ye, oyo pesa en réalité ya vie, mamé. Masusu bakanga bangona mpungue, alengi ya libala bayoka kaka na sango, suka bazonga ndakwa bakoti, oyo pe vraiment ya réalité ya vie. Sikanyo sana kobeta porte atato za babale bakozua moko batiki ngaye eza réalité ya vie vinanga les hommes papa vinanga problème o nakoya kokufa kangaye sokotiki nga na sambwe kosa anga pasie réalité ya vie pour la nini basusu bazwaka basusu bamonaka pasi nzambe moyebi makapona moto nyonso ema mulebetaka pona moto nyonso ye moto inaka pona moto nyonso ngaye moyebi makapona moto nyonso natuni balobi ngala ndima réalité ya vie namoni pasi vinangane pase nakoya kokupa papa yeye sokotiki ngana sambwe kosa komona yakoya kochola papa nzambela ngaye ngai mazotuna nga wapi nzambela ye aza wapi
Réalité, c'est la kakaboye, via moto kakaboye. Kuna nasi ya batamokili, c'est la kakabongo. Kasi, c'est la maître moko, ce qu'a continue à monter manu, a changé la histoire à vie. Impossible, comme un cas possible. Combo naye je vais jurer. Combo naye je vais shalom ngama oye. Combo naye alpha omega evangeli pesuka oye. Combo naye zambe malambe ye ye. Nalela vinanga. Solution ya vinanga ye. Nalingina betela yo baposti na ngana ebetende ngeni ya komane. Isukuta na ba chambre motema ye. Obimisa ba pasi elende nzoto ye. Ay ay ay. Solution ya vinanga. Tikatela boa ye. Masomelinga lilita. Masomelinga lopango. Nakufa lelo lobi mosika. Nzambe nanga olobi nile. Olobi nile. Olobi nile. Ngana komina suka ye. Nazonga papa. Nazonga mama. Nene okoma nyoso nanga ye. Yesu yonde papa pane bitike o. Sunganga ye. Solution ya vinanga ye. Tata vinanga, samo vinanga, pasi vinanga koka mwaye. Mapesa ngaba kombe pele na mokili, nakima wape. Isoko tiki ngana sambwe ko sambwa ye. Kumbo na yako yako chola ngapamba ye. Yaya baso turanga wapinza mbaye. Oza wapye ye. Tata oza wapyo yo. Ntango yo la kakinga, kozana kibisa mibale, minakana yo na motema, na bomi makasi ye. Yaya nanga nazozela kriya suke ye. Soki yo gangi bangu na bakimye ye. Yaya soko salite toko tinda kwe ye. Oza wapye ye. Oza wapye ye. Kofungwama menazomona te nakutamyawa na habimpo kwa nyonso yambo nalala nazelaka papa e visitation na yo azanaka tya libulu ya kaka nayebi ozomona nga te yokata mongongo nanga papa e olobaka oza mobali ya baveve oza mpe papa ya bana bitike o tala bango yo baye olobi nini yaya oya olobi nini nataleliseo mosunya mabota yaya na bana ya olobini
toyoka banana mpasi. Kosala semblant n'est-il pas si exaté onzoka moteme Seigneur Penasi na levie kosala hypocrisie n'est-il pas si exaté nzoka libota divise nanzela bapota Yesu yomemaki mikumba na biso memaki maladi mpona babeli yolobi nini yotala bikomba yotala bashomere yotala mpe babola yolobi nini bainosa na kati ya baprison bazolela yo baba olobi olobi wapiwapesengwa kozala mokristo wapi mpesengwa kobenga mwana nzambe olobi nini olobi nini modema etondi na mina wabibiano ata na bandoto malobano esali absence remarquable na motema